ezio awa osene le otesko bato se bate amoni me mata so lati gan suki ate so na so na ngala gan ajule boko amoni place suki ko explication munganga na tia na musapela ngo na tia na bino bozola tabagan na kubenna mbala mo longwe comprendre et chibo imamo siko ga ona longoli e baloyete na simbi yango siko na bendile go comprendre na pa na bendi pa na bendi siko la rolata pe na mona ozo bunda na te gaso ngolata mo bozela tous enseignement baza kolata gana loyenge kaka nalati gana tie masque te masque ezali soki oza kobela soki oza malade oza atteint na malade oyoki ke fièvre mutu mpasi esalaki okoma kokosola mwa butu mwa ezaka te soki okosola ozwi korofina te korofina okozwa kaka ndenge wana ti lefa baconfusion olati game okwanzi kote osaleli oyo te olati game otie okwanzi na lezolo osaleli oyo tokoti coronavirus okoti yango na zolo bandeko lata gana modération longola pe gana modération poko longola pe gana loyenge systématique envoie tikisi kotoyo okotsa ngo kotoyo susi na biso tokelo tonga mbanza kongo tokufa lokwa ba PCT susi na ko batela peuple nkongo sika nyoso bazali na royaume ba prince na ba princesse ya makoko matatu tokufa lokwa ba imbwa te po toza na mission toza na rendez-vous na Isaya makaya nkongo papa ya zola ksepso tozo kabwanya pour tout ça qu'on accepte parce que sur la fin faut pas la tana loyenge ka ko tsongo ka kibudi ayebite wala taka gana loyenge papa va développer pas ko yeba tanga la tamo déjà au départ na bomi misape na bomi misape na ngasi ko sina tse boy omilata na loyenge tezaka te ozolata gan lokola nde tozosukola pale na yo te ozobatata gan po ozokima virus fo timba ndeko bana peuple congo fo timba omoi siko sina lati parce qu'on a kolongola na bando bongisa siko otamboli ete bamarché osimbisimbi babiloko bakiti bafrigo siko mpona kolongola bozwa technique mpona koevite oyo sikoyo merci papa au moins na lata donc na bundani kaka donc na kodisi na bongisi troisième fois matondo en tout cas papa matondo koto baki lelo matoyi ko zwa bwanya pona ko la semaine na fin fond moto ayebi to zola tanenga kibudi ko lata gante loko zola takalo ko zo torsionner palin te lata na modération longo la pe gana modération biso zo linga so bata ba gante biso za citron ça le biso modération ça simple le biso biso mato za so batunge dimbanza Kongo biso tokendaka musika te naturel citron na maboko kotangisa moi citron na lolemo po etumba bactérile po acide ya citron etumbaka mwa bactérile et ko permettre te un étouffement et ça ko nit ko fana na mutaza na Tibet il faut lia so ko fana na mutaza na Tibet to zaka na ba parler pe fana na mutaza na Tibet ndenge to bande ko fana na moto aza na Tibet na ndako na Congo na mbanza kuna ndenge pe to fana na malade ya coronavirus po biso zo benga coronavirus te mais corofina nord ndenge na corofina nord do fo fana na obena ndenga nord do corofina nord pe mena obena ndenga nord lata gana modération longola pe gana modération vous comprenez corofina nord lata gana modération longola pe gana modération vivre pe na sendrenge mbende na nenga timbelage mambote pa matin na loyenge po yango ezo na nenga kifatikisi te eza nenga mopepe respiration alors faut ba ko contrôler quand to fana na moto aza azo bela malade ya pema ba fana na nende ni ba Tibet on fana ba parler pe to lia rappel on ndeko na me boka yepete lo pipa bigi na ye donc ndenge pe ça boye donc ba ile so ba ye été donc yango yo biso za kamaka citron
au fois que tiksi maboko na citron ndeko po bandeko musubana ko te kona mbule yo to beta bato auto kufa plus 400 700 personnes bandeko tata kimbanga ba molimo na bino po ya bino enlèvement yango wana o isa makaya kongola kaka enlèvement boya donc o tout bozo ko kufa peu importe ndenge ozo kokende les enlèvements mais na yo mto tikali na noza marqué na lembote luke lembo bien sûr en tout cas tozongi susu na makambo na biso lebo grand frère ya Gauthier Diambokos donc au moment lebo grand frère Diambokos donc topemi na palin biso bana mpeve bana bolingo nde tata alobaki bana mpeve bana bilaka bana bolingo bana bwana mpe maele mutu esala toza na basavant alors tobengi bino boya tutunge ni mbanza nkongo tutunge ni mbanza nkongo tutunge ni mbanza nkongo wansilulu oso comprendre yango eza ndenge wana do ya bilaka tata salobaka ndenge na sute bo lelo vraiment toyeki pour tozobonye pa papa mais quoi tokuti pe papa oya kotala papa donc tosepeli makasi ma tomoni make biso bana mpeve toyebi vraiment za mona pe toyebi make papa na hero yo oya kotala papa bon bato na bato baza na famille na bango bakana bango mundu na ba problème na toyebi ndenge nzate mais c'est vraiment plaisir ne tokuti pe papa oya kotala papa bon biso na cadre émission na biso ba réalité eza kaka ba réalité eza simba monde simba mokili pour nzaya mvimba quoi partout sika benanko ozali donc sala vidéo sala témoignage toza na tango ya témoignage esika ozali bana mpeve okoma na 100 ans okoma na 60 ans oza mwana mpeve pa tata kimbango oza mwana donc esika ozali sala vidéo déclarer tata oyo asalela yo ndeko ndenge natuna ma question moko parce que yo oza mwana papa na biso kalunga ma donc abalunga ma toyebi ke yo oza mwana papa mais toyingi totuna oyebisa biso vraiment mpo na yo kimbango aza nani bon mpo na ngai nayebi bon nayokaka kaka bon voilà kimbango mais en réalité pena boye bon nayebi kaka bon pesa nanu kombo nanu bato ayoka yo kuma bon ngai Gérard Balunga fils de papa Balunga Tungana grand frère propre ya Gauthier Diambokos si c'est bien moi Bessin Congo vraiment donc na ndenge vraiment teti nayoka kombo ya papa Kimbangu nayoka kaka bo oyoka nini pona komba tata Kimbangu bon pona papa Kimbangu nayoka ba bien fait na ye petit nini bien fait papa Kimbangu pour biso zala kite bon ba bien fait papa Kimbangu est belé hein onga nayoka que bon abikisa batu na ba maladie to abikisa donc na ba ka ebele abikisa ma batongo papa kitela zela ma ozolo ba mambo yoka ki eza biso bana PV papa Kimbangu bitango papa Kimbangu azalaki na nkamba donc ba église ekangamaki nkamba yo fulukidi lelo binongo papa biso papa tata mbenga nkamba yo fulukidi donc bato bazosala 3 jours na nkamba donc so okoti na nkamba pe 3 jours ozali na kindoki oyo wana yo nzo dinga na mpeve ngempeve dia molongo